Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, salut, salut, na ba abonné, nous sommes à Elegance Info TV. Bah, au peu vous abonner, t'es beau s'abonner na chaîne, na biso Elegance Info TV. Bah, j'aime, bah, commentaire, na bino, et que ça la bien ma casse. Tous obé, t'as vraiment les solo, y a affaire, émission, y a fallu, poupa. Oyo, à Salaki. Donc, et pessi, oye, koi, kopé ça. Donc, et moutounio, so, aza libre, aya koloba. Selon yenenge, à comprendre ma kambango. Selon Nenge a comprendre maloba ya fali poupa na émission à Salaki. Bon, pour nangai nena loba boye. Makambu oyo biso nyoso bande ko zela fali poupa aya tanga ko sala émission batu na ye a faire makambu ya bana na ye pour nani ba solo la rater pour nani na soki par na bango te boye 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 boye. Donc fali à lobby ou à coca et coloba. Tant que papa. Bon, ngai pour ngai, moutinio saza libre à coloba. Nenge yemoko, toza voma libre. Donc voilà. Fali poupa, nenga la mone l'indenga na comprenne ma kambango. Azo linga, a meme, azo meme la. Donc a meme la ka, a meme la foye na ye, a meme la vie na ye, na ye bana na ye. Na ndenge siko ya ba faire ya ba tata kala. Donc ba tato vuma o bazala vuma ke no o sali bêtise attendu on a vu vuma sentir pam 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 pam. Donc fali na moni azana be spiro wana. Toyo ki makamba lobi, a lobi tatouage andimi ke alongola ki kombo ya keina. Andimi yango po asisa a faire yango. Après si peu bah raison aye alobi donc moi na soka zimpoli yo mona moi na oh ya koko manke papa na respect moi na oh asali likopa asangani na bato balinga papa na te oh balza posa balali sa papa na yem donc moi yo kundi ma moi na na yo asala likita na bata bongo oko sepela nango donc après si bah raison aye oh akure kope sa bon. Biso pene to mona na ba réseaux sociaux na to mona esika keina asala e video te oyo azo critiquer papa na oubi azo loba mabe po na papa na oubi azo finga papa ni na to mona te peut-être asala ngona ba privé oyo biso na to yokate maintenant to yoka ngote biso ko to loba ka azamo na moko malamu na nyoso oyele kaka mais nanu amaka papa na respecter parce que biso na nu to yoka ngote na invité soki bino bo yoka ngome ngana na yoka ngote place di Keina asali video azo manke fali pou pa respect. Ya didison to yok to monaka bakama komaka na ba stati makamba salaka ya didison to monaka mais ya keina na to mona te peut-être na ba privé na makam asala ngo na ba privé ba nini o ya na ba réseaux sociaux ya ngo monike o papa na ekoloba au contraire na o to monaka o nan to monate keke na mankare a mankai ba respect a sala likitana bato balinga kayete donc ya ko ko accepter mwana ya mwana akomati na ba niveau anati apesi exemple ya makosis alobi a sala ka soki lomo na TikTok après apesa ke punition soki pendant 4 mois après ay ko yibise sala boy oui fali kotano lobi bien o sala ki papa na yo oui papa faza la bongo. Si kotango makosis olimbi saki pendant 4 mois pese ke punition si ko punition si ko ya keina e ke si la kan nonga kuno pese ki punition po aza mwana saki bêtise mwana yo sa saka bêtise parce que fali yo po ozaki mwana o kola pe na maboko ba parents o bando sala pe ba berer o bando sa ozaka ozaika mwana. Donc, ma parent peut bander au Kangelo, puis Kananengo lobi que au pèse moi en punition après. Donc, c'est comme ça. Wano lobi vaut bien au pèse qui est punition pendant 4 mois tout. Après, punition si la qui bon ya keina ya bana na yo, o ya basi. Punition pe si la te papa, bazaka bana. O moni ban, moi na zaka moana, moi na koko gafé pe. Hein? Si qu'on a part ya yene moi na pe, ce qui na part na, ce qui na conscience na ye.
na suite ya mission au papa na sali keina na conscience na yo soko yebi ke ngai vraiment keina na mankaka papa na nga respect donc na mankaka papa na nga respect na boy na boy na boy na boy makam na salaka en tout cas na eza bien te papa na nga pa ko ko sepela na ngote en tout cas conseil na ko peso keina oko luka pe papa na yo ah papa limbi satan ke mwana que non boy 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 côté na vraiment na gafaka côté na vraiment na salaka boy limbi ça côté pe ya fali poupa otali po lobi que non lokola makosi sina pesa ka punition ya 4 mois de ngolobi apo olimbi sa o punition si la ki bongo suko keina pe punition pe si la suko punition ya keine ke si la ka aza pe ka mwana ndenge makosi sa za ki ndenge ye pa sali yo aza ka mwana donc limbi sa tiana se aza ka mwana na aza ka makila na yo omoni bana mwana ba negisha bana te omoni ba oza na baona ndaku nazo comprendre parce que affection oza na baona ndaku na ba bakeina eza différent po ya ba po bango oza na bango esika moko te o affection o yopesa ba opesa keina na o opesa ba o baza na ndaku eza na ndenge moko ekoko za jamais ndenge moko yango mona soki mosi na mbali bokabwani mobala ke yake zo mosi mususa banji ko bota okomona bano tango bozali ndako moko tango ndeka bokabona ke yazimo simso abanjo bota yeba ke affectionne so abano pesa na bano yo bota kina ye e kene na bana na klasa ke ko bota parce que bana na azo vanda na bango donc c'est comme ça mais azaka mwana fali po pa limbi sa tiana se punition et si la neka ya o amobali pe si la ki ndongo pe ka o pesa ke 4 mois yepe limbi sa zaka mwana azaka mwana uyozo sa ile ki papa na auto comprendre ningo expliquer na émission que o sa ile ki papa no yoko oko memo na ninga ki pote to yozo memo na ninga ya kiki no akwa na ninga sko ya bakini kwa ke na ninga sko ya afrique donc mwana so sa li bêtise faut punition mwana so sa li bêtise faut boy mwana fa sa li bêtise faut boy donc yozo memo na ngobongo to comprendre yozo memo na obongo zo memo na ndinga ba papa poto teke bana poto bazanga na ba ben poli bana poto ba finga na ba ba parents bana poto bazanga ka boye yo olobi oko accepter makambo wana te yozo memo na ndinga ya kin donc yozo kino o memo na ndinga kin oboko la bana na ndinga ya kin soki mwana o gafe o mankenga respect finga mpandi to boite mais pinisho pe silaka baka bana limbisa kazaka mwana chana se parce que moni mubana oyo kasaneti mwana oyo zo bokola be mwana oyo zana ye oyo tela ka motema sokyo zo kanse ke peut-être ye akosunga kayo au contraire ngakuna lo bakutuko bo limbisa me bana bana mibali voma na mona ko bana mibali mwa mobali tonga zo mosi na kisa la vine onyo so mosa lo bayango ya bando sal au contraire na bana basi mwana mwasa ta bali atake wapi mama na e famille na e batikate yango mona meme kutu na ba kinto sala ko mona tango zo bota obota mwana mwasi to ozo mona kande tiko ande ti o elenge li bali zate o mona basi bele mi bali bake na obota li banda parce que mobali mwasa bota aka mi bali akeko luka li banda pa bota ta mwasi pona ni poto bike biso basi to negija ba parent to negija ba nde côté ata o bali ndeni me bana mi bali bango ba kenda ka vuma ba mi bali he ba kenda ka donc fali bana zo bokola soko zo tena espoir peut-être bango ba ko sunga ko un jour be bango donc na bon exacte yango zo tena mutu ke bana ba sunga mais to sala a pe biso be erreur pe to sala a pe biso ba parent pe to sala be erreur pe ming o mona mwana moko zo tche la motema bana na bo oboko zo bo manjo to zo futa ba classe zo ke mais en o mona un jour a koli a yebi o kututa bo sa ni o do kutu o zalate mais o mona kutu bana yo bana ko negije o mona un jour po lobi na biso to yeba te lobi na biso to yeba rate o ke ye la yo lobi o yebite donc o mona pe un jour pe bo pe ba carrière et si donc succès pécile au monde appelle mon pécile ce pendeng ni na ko lobela mais au monde kaka bano yo vandangi na bana ndoko ba o bande ko tela motema oyo sungaki ba okipo to mona oyo negijaki o bande ko negije au monde bango ne kutu mtu ba oya ba lobate azaka papa na biso to sunga epo to ibite ba basi ba koko kuta na pepo bana basi ba negija bango te mwana mwasa koko kuta na mobalo pa za mbongo
osomona akokuta pe na mobala azala mbongo asugi akokuta donc on sait donc to yebite donc asaka mwana tiana se papa fali pou patiana se asaka mwana mwana gafa ki mwana yo pe na part na yo ke na luka papa so na conscience no vraiment so yebike o manka ki papa no respect papa lobi ke ya za ba papa ya ba poto te ba papa ba poto te ke mwana ta sali betiza fingi a fingi nga ou be sali boye na accepter pona nini bana poto bozara ben poli papa lobi ya za mwana aza papa ya ba poto te aza papa ya ba ya ki afrique ba papa ba di carabana donc o ba na fimbu ba papa vraiment ba di carabana donc o salaire aux punition ba papa vraiment ba kangela rabana vraiment motema ako kangela ta panda ina ne panda 6 mois timu ko motema ne moko esepelo bibo na limbisa mwana na tiana se donc to comprendre fallait za jara ba papa bongo donc so moni vraiment na conscience na vraiment que o lande mi so papa na ona conscience no ke makam o sala ki on sait que papa ne l'aura mobe et choka qui est sala qui est nini donc on luka papa tiana se ah papa ah ka papa osomon parce que ce qui papa comme il peut na ba niveau boye ça veut dire et l'aura mobe dans la carte on luki ka papa tiana se luki ka papa c'est comme ça fali tiana se punition si la so pesa e punition dans la kanda lembi sa tiana se ah ka mwana na yo donc ndenge oyé mwana na yo aza mwana na yo donc mwana otika ka mwana ba négligé osomona mwana ba négligé donc un jour lobi na yo yebite obi muto osungote bot neto zabwe ba bota kabiso mwana na époque ba papa biso ba koko na biso ba ndobota biso ba bota ba 10 ba 14 au moins kana 14 na mibale ka mtu ba sungie le reste est le côté au moins la musuzu kutu wa yoku toza no ma yele te moi kutu na ok classe zet na foot de lokutu ba never au moins kutu muto atanga ki université yekutu asale lokote na famille ba o ba bebise ba mbongo ba kenene tina ba université asale lokote na famille mais o kutu ba ne konerije ba bezo ma yele te abano ke ko préférer na ya sane ba commerce ne yene kutu muta ko ko sunga famille ko mo bong sa famille donc na vie ba negisha bana te asaka mwana tiana se limbisa et l'équipe bané belé ndenge to yoka kaloba soki 3 ans sola susuna ote donc ils a déjà belé tiaka na se solo na mwana donc ke loba ke nga papa no nazakabo nga za ba papa poto te bo expliquer mwana et lo nyo so babongisa kaka donc et ça le vraiment passe pe ma voma donc na makamboyo donc merci beaucoup na babonini yo c'est Elegance Info TV ba obo monique makam na lobby et sali bino biente et choqué bino en tout cas bo limbisa et bo s'abonner ba j'aime ba commentaire na bino et ko sala bien makasi bye bye.